Jean 8, 51. En vérité, je vous le dis, si quelqu'un garde ma parole, il ne verra jamais la mort. Luc 13, 24. Efforcez-vous d'entrer par la petite porte, car je vous le dis, beaucoup chercheront à entrer et ne le pourront pas. Apocalypse 3, 20. Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un attend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Apocalypse 2, 10. Ne crains pas ce que tu vas souffrir. Sois fidèle jusqu'à la mort et je te donnerai la couronne de vie. Jean 3, 16. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit à lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Romains 6, 23. Car le salaire du péché c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu c'est la vie éternelle en Jésus-Christ notre Seigneur. Romains 19. Si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Oh yeah.
Merci lisusu pour na plateau na biso la Bible ouverte. Totia bana na biso na losambo ntango yonso baboti totika ete ngai na kolaki na ndenge na ngai bongo mwana kola na ndenge na ye non biso mwana yango wana baboti olamuki tika bana na losambo bino bana pe tango tozo pesa biso bino batoli bino pe boyo kaka biso pamba te nzamba ti biso bino na maboko na biso pamba te po ete boko kakozwa orientation oyo nzambe atindi nzambe alobi na Ephésiens mwana tika ete otosa baboti na yo tosa baboti na yo kati na nkolo mpe nzambe atiki lipamboli kati na esika yango alobi bambula na yo ekobakisama. Voilà, ça c'est la parole de Dieu. Lelo tolingi tozwa thème oyo nasika liboso toleka na thème tokoki kobondela pe pona bana na biso. Mama papa okanisi mwana na yo esika azali bamosusu bazali awa na mboka na biso na Congo bamosusu bazali na mikili mosusu. Voilà ntango malamu ekoki mpona kobondela mpona bana nzambe tata tokimi liboso na maboko na yo yonde muto pesi biso bana Seigneur bauti epai na yo moto moko te ameka kokota na libomo ko fabriquer mwana yo moko lobi na David ete c'est toi qui m'as tissu na libomo na mama na ngai nkolo toyebete bana oyo nyonso bazali fruit na yo kati na mokili pona kobota mape kokoma mwana kati na mokili ezali eloko moko miracle yango tozongisi bango epai na yo Seigneur tika ete obatela bango bamosusu bazali na bamboka elongo na biso bamosusu mpe bazali en dehors na mboka mosika na biso me nani akozala mobateli na yonso yonde ozali mobateli yango tozali kobenga yo pona éducation ya bana na biso pona sécurité ya bana na biso mpe pona avenir na bana na biso zala nzambe likolo na nyonso na kombo na Yesu Kristo amen. Voilà tozonga lelo kozwa thème oyo tokoki ko talisa lelo tozo yekola makambo yezo tala le pardon divin. Pardon divin ezali acte oyo nzambe asali po ete bi yona ngai tokoka kobonga kolimbisa mabe kolimbisa masumu kolimbisa oyo ya mabe kopambola mpe kopesa nzela na sika. Mon frère eloko tolingi kobenga pardon oyo ya nzambe oyo ewuti epai na nzambe nazoloba boye pamba te pardon ya biso bato ezali mais pardon ya nzambe mpe ezali nazozwa d'abord pardon ya nzambe oyo alingi biso. Bible elobi biso tokolinga ye po ete ye alingaki biso liboso. Bon, bolingo na ye emonani na ndenge nini oyo alimbisi masumo na biso biso bato na mabe tokokaki kokende na moto ya seko tokokaki kokende na kanda na ye metala ndenge akei kosala na motindo ete tokoka kozwa bolamu tokoka kozwa bomoi na seko tokoka kozwa lokola deuxième chance oyo ya pesete tokoka kobele mepai na nzela ya pardon. Bongo lelo na ntango tozozwa pardon définition ya pardon ekoki kozala ebele pardon ekoki kozala mbala mosusu effacer nzamba effacer masumu na biso effacer mabe oyo biso tozalaki nango. Pardon ekoki kozala mbala mosusu nzambe a libérer biso tozalaki ya kokangama mais a libérer donc a dossier na biso ati yango croix alobi botika bango nzambe akoki kotia oublier akoki ko oublier alobi bon likambo yango ezalaki epai na mutu na ngai mais na bosani yango na lekisi yango na bwakisi yango ndenge bato balobaka la rémission des péchés. Nzambe abwakisi yango azongisi yango na esika ezalaka nzambe rejeter yango nzambe éloigner yango danger kokaki koyela yo kati na lisumu yango mais nzambe alimbisi mpe alongoli voir même danger. Voilà kaka ya malamu kaka ya kufungola mpe kaka ya kobwaka to kobwakisa wana ezali acte oyo nzambe azali kosala epai na biso. Kanisa soko tangi Marc chapitre 2 verset 7 ata banda verset 5 baolo bayaki epai na Yesu Kristo na mwana oyo azalaki infirme
mais Yesu alobaki nini? Alobi kondima na yo ebikisi yo, zwa kende masumu na yo malimbisami. Mpe bango bakamwi, nani yoyo akoki kolimbisa moto masumu? Kaka Nzambe ni mutu ayi kolimbisa. Ye mwana David wana, ye mwana Marie wana akoki kolimbisa bato masumu. Voilà. Donc masumu ba monto ya zali capable. Kaka Nzambe, kaka Dieu seul. Nzambe ni mutu alimbisa ka masumu. Po yenda ayebi ngenge ya masumu, ayebi savon to détergent oyo esokolaka masumu. Kombo na yango nde pardon. Mongo oyo azo salela pardon ezali numéro 1. Mokeli na biso Nzambe. Pe tomoni yango epai na Yesu Kristo. Yesu Kristo atalisi biso combien de fois ye azali kolimbisa masumu, pardon de péché epai na ye. Bible ezotalisa biso ete ntoma Pierre na Actes des Apôtres. Soko tangi Actes des Apôtres chapitre 5 et verset 31-32, apôtre Paul, apôtre Pierre ateyaki. Alobi bino Israël, bino Bayuda. Yesu oyo bomoni oyo yende Nzambe atiye monene pa na biso bana baboti na biso oyo bino bobetiye, oyo bino botiye kati na ekulusu, bokangi kati na nzete, yende Nzambe a élevé ye mpona kozala mokonzi mpe mobikisi na biso mpo amemela biso bolimbisi na masumu liboso na Nzambe. Voilà, ba oyo bandimaki prédication yango bakangamaki mpe kolimbisama na masumu mpe emonanaki. Voilà, Nzambe ye moko nde azali auteur ya kolimbisa moto masumu. Bible ezotalisa biso ete kati na kondima na kala ba symbole ya kolimbisa masumu ezalaki. Elembo ya liboso tozomona ezali elembo ya makila. Soki totangi kati na Lévitique, totanga nano Lévitique chapitre 17 verset 11, Lévitique 17 11 Nzamba lobi boy. Car l'âme de la chair est dans le sang. Je voulais donner sur l'autel afin qu'il y servit d'expiation pour vos âmes, car c'est par l'âme que le sang fait expiation. Nzamba lobi voilà, bomo ina eloko ezali likolo na makila. Yango ananga ina zui makila yango na pesi bino na etumbelo mpo ete yango elimbisa ezipa masumo na biso. L'expiation na l'Ancien Testament ezali lokola kozipa, couvrir, couverture. Nde tango toyi komona kati na Nouveau Testament Jean-Baptiste wane mona ki Yesu alobi voici l'agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde. Donc nantango iko kakoza la kaka expier mais awezali ôter, enlever kolongola masumo na mokili. Donc wana ezali acte oyo Nzambe azo sala na motindi ete monto nantanga zo ndima azali kozwa bolimbisi total. Nzambe alobaki nakolinga lisusu koyoka masumu na bango te, nakobenga na to nakolongola masumu na bango lokolo orient mpe occident kokabola. Donc yango wana acte oyo Nzambe azo sala na ntango tozozwa bolimbisi na masumu. Na Nouveau Testament Yesu Kristo atalisami na kati na mokanda ya Hébreu. Apôtre Paul akomeli bato ya Bayuda kati na lipalangana akomeli bango boye. Totangi kati na Hébreu chapitre 10, Hébreu chapitre 10. Totanga na Hébreu chapitre 10. Bongo tozui verset 5, à partir du verset 5 nde tozali kotanga po tokoka koyeba apôtre Paul ayebisi bango nini likolo ya bolimbisi na masumu mpe likolo na Yesu Kristo. Chapitre 10 verset 5. Elobi boye. C'est pourquoi Christ, entrant dans le monde, dit, tu n'as voulu ni sacrifice ni offrande, mais tu m'as formé un corps. Tu n'as agréé ni holocauste ni sacrifice pour le péché. Alors j'ai dit, voici, je viens dans le rouleau du livre, il est question de moi, pour faire, ô Dieu, ta volonté. Après avoir dit, d'abord, tu n'as voulu et tu n'as agréé ni sacrifice, ni offrande, ni holocauste, ni sacrifice pour le péché,
ce qu'on offre selon la loi. Il dit ensuite, voici, je viens dans les rouleaux, je viens faire ta volonté. Il abolit l'ancienne chose pour établir la seconde. Wana tuzali koyoka combien de fois pardon et longwe kati na makila ya banyama na ba sacrifice ya banyama et comme na personne ya Yesu Kristo na sacrifice ya Yesu Kristo na makila na Yesu Kristo. Lelo yo koloba tete mpona ngai na limbisa mesengai na bomba makila ya nyama tona kende bon non wana ezali erreur. Zonga nano na makila ya pesa mi mbala moko mpona libela. Pourquoi makila ya banyama yebi kubikisa masumo te ata soko tangi kaki na chapitre o biso tozali kotanga oyo verset 4 na yango Hébreux 10:4 et lobi car il est impossible que le sang de taureaux et de boucs ôte les péchés. Nde nzambe asali eloko ya malamu oyo atindeli biso mwana na ye lobiko oyo ezali epai na Yesu Kristo mpona kolimbisama na masumu. Bongo kolimbisama na masumu oyo tozali koteya ezali purification extérieure te ezali soki na lati malamo soki na sokoli malamo soki nazali na mbongo soki libanda na ngai ezali malamo nde nazwi bolimbisi non bolimbisi na masumu ezali eloko interne ezali eloko na conscience na yo pure yo na nzambe na yo kotubela koyambola mpe ezali eloko relation yo na nzambe ezali na aspect extérieur te. Job alobi kati na mokanda soko otangi Job chapitre 9 verset 30 à 33 alobi ata na sokoli nzoto na ngai ata na telisi yango ekomi na motindo nini ata eloko moko ekozala te na kozonga kaka na mabe. Donc purification extérieure ezali kobema pardon des péchés oyo ya nzambe azoluka te. Ndeko na ngai soki motema na yo ezali kosala te na motindo ete okoka kozala na relation na donc libanda ekosa yo te. Nzambe atalisi biso eloko mosusu banani oyo bakoki kozwa pardon des péchés. Nzambe alobi ata masumu na bino nyonso ezali motane lokola ngola nzambe akoyeisa yango lokola mbula mpembe. Même si vos péchés sont comme de la cramoisie, nzambe ako blanchir yango wana mosala na nzambe epai na nani epai na baoyo yonso bazali ko yambola masumu ceux qui confessent leurs péchés. 1 Jean chapitre 1 verset 9. Si nous disons que nous n'avons pas de péché, nous nous séduisons nous-mêmes et la vérité n'est pas en nous. Mais si nous confessons nos péchés, confesser, dire la même chose comme nous avons fait. Ce qui est yibaki est un kolon, gagne mutunazoa qui loboko na yibaki. Ce qui est kende kinde ko sala nini, conjuguer les mêmes verbes oyoyo o salaki oyo tina yako kosa te kuto ezalaki nde boyo ezalaki lokola moto azali ko milongisa. Non, kotubela koyambola koloba ndenge yango. Si nous disons que nous n'avons pas de péché, nous nous séduisons nous-mêmes et la vérité n'est pas en nous. Mais si nous confessons nos péchés, il est juste et fidèle pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. Bao nyonso bazali ko confesser masumu pa inazambe, bazali ko zwa kolimbisa mana masumu. Bato nyonso bazali ko sala repentance. Alobi oui, banda période wana kino période wana na bunga kimingi. Mais pendant période oyo non nazali kozwa mokano kozonge pa inanzambe. Voilà muto yazali ko changer position na ye pona malamu. Moto wana zozwa pe bolimbisi et pa inanzambe. Apôtre Pierre ateyaki yango kati na chapitre 3 acte des apôtres verset 38. Alobi, repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon des péchés. Donc, yango wana esengeli banto ba se repentir. Banani bakoki kozwa mpe lisusu pardon des péchés. Bato yo bazali kondima Yesu Kristo. C'est-à-dire nzamba atindeli biso lobi comme ko recevoir, ko sepela na ye, ko yamba ye, ko pesa ye confiance. Yango wana nde koyamba, kotia motema na ba promesse mpe kolinga Yesu Kristo. Baoyo bazali kosala bao kondima Yesu Kristo bango bazozwa kolimbisa na masumu. Acte des apôtres chapitre 10 verset 43 et lobinine. Tous les prophètes rendent de lui ce témoignage que quiconque croit en lui a
le pardon des péchés par son nom. Baoyo batsakoli nyoso bazali kotatola ete bandimi na ye nyoso bazali kozwa kolimbisama na masumu na ntina na nkombo na ye. Voilà ezali baoyo bazali baselengwi mpona kozwa kolimbisama na masumu. Mpe nzambe azotalisa biso ete soki bandimi na Yesu Kristo yonso bazwi bomoi na seko, me baoyo nyonso baboyi Yesu Kristo, baoyo nyonso ba apostate, baoyo nyonso ba blasphémateur, baoyo nyonso bazali kobanga nzambe te, suka na bango ekozala wapi na libeke na moto. Donc bango bakozwa pardon de péché te. Ndeko na ngai, sois prudent. Incrédulité na yo to blasphème lelo kofinga lobi kokosela lobi ozali kolekisa ntango kokako le ozonge pa ina nzambe kozwa pardon de péché. Voilà, Dieu prêche le pardon des péchés. Yesu Kristo atelemi mpe azali kobianga bato mpona bakoka kozwa bolimbisi na masumo. Pourquoi nzambe azoluka biso ete tokoka kolimbisama? Nzambe azotalisa biso combien de fois azali na bolingo epai na biso. Azali kotalisa biso combien de fois azali na mawa, combien de fois azali na grâce, azali na miséricorde, azali na fidélité epai na biso. Azali kotalisa combien de fois justice na ye epai na biso. Ndeko, linga nzambe po etalingaki yo liboso. Kozwa bolimbisi kokanisa na ntina na masumu na yo mpe kozonga epai na nzambe ezali yo moko kokumisa nzambe te solo nzela moko ezali bobele yo. Awa nzambe azotalisa biso. Pourquoi but oyo nzambe azolimbisa biso na masumu? Pourquoi? Pourquoi lelo osali masumu nzambe alimbisi yo? Pourquoi? Nzambe alingi ete okoka kozonga epai na ye. Nzambe alingi ete obanga ye. Nzambe alingi ete osalela ye, oluwe ye. Alimbisi yo pamba te. Alimbisi yo mpo okoma serviteur na ye. Alimbisi yo mpo ete okoka kobanga ye. Nazo tuna yo ndeko nango ozolanda ngai esika nyonso ovandi nzambe apambola yo me yoka nano mwa mutuna oyo. Banda nzambe alimbisa yo osalelaka ye nini? Oyo kanisi ete nzambe alimbisa yo osalelaka nzambe nini? Yango wana réfléchir kanisa nzambe alimbisa ngai na masumu ngai nasalelaka ye nini? Pendant que alimbisi yo pamba te, alimbisi yo po ete ozonga epai na ye, alimbisi yo po ete okoka kotala bolingo na yo, komema bolingo na ye epai na ye, koservir ye, craindre ye, kobanga ye. Yango wana ebele ya bato na phase oyo balingi kaka bolimbisi ya nzambe me balingi lisusu nzambe te. Bato kaka nzambe limbisa ngai me alingi ko servir nzambe te. Alingi ko louer nzambe te. Alingi ko honorer nzambe te. Alingi ko banga lisusu nzambe te. Amour de Dieu pa ina ye ezate me bolimbisi nde ezali na importance. Azozwa nzambe na phase kaka moko ya bolimbisi. Et attention, teka etoko ka kozonga epai na nzambe. Nzambe apesi biso pe lisusu mission. Mission oyo ya bolimbisi. Nzamba apesi biso mission ete ba oyo yonso basilisi deja kozwa bolimbisi bakende mpe batatola kolimbisama na nkombo na Yesu Kristo. Partout esika bato bazokende totatola ete lobiko ezali epai na Yesu Kristo, kolimbisama na masumu ezali epai na Yesu Kristo. Ezali mission. Nzamba lobi bokomi ba ambassadeur oyo mpona kokende kotatola pe ko présenter Yesu Kristo, ko réconcilier mokili mobimba. Yango wana nde ekomi na pardon oyo ya biso bato. Nde konangai société moko ezali malamu te soki pardon ezali te. Famille moko ezali malamu te soki pardon ezali te. Et ata bato basali na bureau moko soki pardon ezali te, bureau wana ezali malamu te. Bato bavandi kati na société, bao bavandi kati na gouvernement moko ezali malamu te soki pardon ezali te. Yango wana pardon ezali le verbe divin oyo atindeli biso te to pratiquer yango. Et à l'obéité, si vous ne pardonnez pas, votre Père qui est dans les cieux ne vous pardonnera pas non plus. Yango wana to banga to zwa pardon de Dieu atanta on abiso ezali yako kuka, mais zwa pardon na nzambe tia kati na motema mpe tika ete okoka kosalela pardon de Dieu.
libota etambolaka na pardon. Nzamba azwa lokumu na liloba na ye. Tobondeli. Merci Seigneur pour na thème ya pardon des péchés. Bien qu'ils allaient très limité pour n'entango, tika eto pambola liloba na yo, bao bazali touché bazonga epai na yo Seigneur. Ba mosusu bakabwana ntina bilei, ba mosusu bakabwana na ntina na mbongo, ba mosusu bakabwana moye ba mona na ezalite. Mais tika ete bakoka koyoka sens ya pardon ye wuti epai na yo, mpe bazonga na réconciliation, mpe babanga yo, mpe balinga yo, mpe basalela yo. Pambola liloba na yo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Bible ouverte, zali plateau na biso. Oyo elekaka tongo yonso mpe boyebi yango elekaka pe lisusu dimanche mpe elekaka mardi mpe jeudi na ba heure oyo ezali prévu. Nzamba azwa lokumu tokomona na lisusu. Mokili mulunge mokili pasi soka nde mokili peza na suka nango. Yopona nzela zela mibale na liboso na yo pona yo lingi zela mibale na liboso na yo zela mibale na liboso na yo moko ya kaka mosusu monene osa mibale yepesa melio yopona moko nzela mibale yopona nzela zela mibale na liboso na yo pona yo lingi zela mibale na liboso na yo zela mibale na liboso na yo Nzambe abengi yo na nzela moke kasi satana abengi yo lokola nzela mibale na liboso na yo pona nzela zela mibale na liboso na yo pona yo lingi zela mibale na liboso na yo zela mibale na wana liboso na yo oyo ya moke ekotamboka Nzambe oyo ya monene na mboka ya satana moto tseko ezela mibale. Ndeko na ngai mokilo ekosa yo te po ekolangwa lokola mbaka elenge sepele na bolenge na yo kasi yeba ete lobi esambiselo ezali nzela mibale liboso na yo ndeko na ngai pona yopona nzela zela mibale na